congodialogue.com. Bana poto bana kini balandi biso bato bolinga kanga na dej mujinga ezanga yo lisusu tala kaka bino na pesi bino bambote na bino nyonso na pesi bato bolanda kabiso bato botala ka chaîne na biso mingi na pesi bino bambote na bino na pesi basi pe mibali bambote na bino makasi ya kole ka ba bisou na bino na pesi Francine Ngembe mama mwobwe wa pesa ka bilengi mama mwobwe habitende na kokumi sende na koloba ezayende mwasi kitoko mwasa pembe mwasa leki monganza nelengi na pesio bambote nayo na olobela sir basi basi na oloba pona biso basi mambo biso to sala basi mibali ba osepela na ngote mena habite mibali ba osepela na ngote pona nini nde bozomona nga awa na pe mwasi lokola bino. Mais toujours yoka yoka kaka que moi si nanga sala ki nga boy moi si nanga sala ki nga boy moi si sala ki boy lo ko mpe ba sala ki toye ba tete oyo kaka mi ba ende ba olela lela basi ba komi ki ndumba fa basi ba komi ki ndumba basi ba komi ko bima surtout basi ya mabala ba komo bima libanda to comprendre te po ani mambongo ko moko ela biso ernion sona bamboka oyo. Moi, ça, c'est un peu comme ça, mais préféré ne abîmer les bandes. Tu es batté, abîmer les bandes pour nani. Est-ce que papa a ça là qui est bien ou bien? Papa laisse ça qui est bien, tu bon, tu es bité. Et je suis papa là, tu as un peu. Moi, ça, moi, je suis un peu comme ça, tu es bité. Tu es bité, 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 tu es. Mais à qui est payé l'ibanda nga kuti paya e gogoli sous makas ou kuta kokinete. Mais kamusabiso makas basia mabala babimi l'ibanda basia l'ibanda baluka bakota nanda kume bazoko kakakate pona nini ba papa na biso ba okipe biso bien te papa e msusa zala mwasi asiba ane mwasi na ete aebinde balala mwasi likola mbetu te. Papa est un soupe, aibinde ba ki pa moi cité. Ozo mo lem sou moi sa zo banda. Lem banda le premier tir de 30, aibi atende ba somba li papa te lamba aibite. A monité, lem sou li banda son abimi. Non zo mbala mala moi okipe nanga. Em soupe son abimi li banda non zo mobali oyo asiba nga bien. Eza papa msusu ba la na moi si mbetu mo konde nga na la na van nga li kula mbetu awa. Mon père moi ça pèse longi kuna papa pèse longi boy mais papa libanda ke nané ko siba ake nané pas sibi na ye aya zongi na ndako alali moi ça simbe boy te ko simba ngati mais en moi sim sous ça sentiment asala mais simbi papa boy biso pe basi ba posa nienda biso makasi ngape ande na za boye la na ngonga ponga na boya na ngati na ba verte ngaso posa kai ngai fola luka père nga posa ye la nga moi so posa ye la ki taza moi cité fois que luka hein basa li se tout na pourquoi nga sentiment la nga ite ndeti papa aye na nda kwa kuti mama la li e deja sibi na eli banda e kaka matil kwa mbetu alali. Me mama pose kan ya simba papa alobi kwa ako simba ngate na lembi nanga. Me na ontu na ba papa po ani bosala abilo kwa ana. Bosala abilo kwa ana po ani po na omo na ngweza mabe ke mama azana sentima mwobwe asiba na mobali na e. Mais papa lobi te déjà na sibi na ngai. Eske mwa sinu angole robo ya kano kute libolo eza mai. Ou bien à soukola bien te, ou bien à ebinende bataka souye na kacha nzoto ya basite. Yangwana yo papo kouma obimano libando kouma kouboya na onke, mwa mwasonde nga zaboye, ah, non si ba anayete na lembiye. Mesoz omoni ke mwasino aza salite aza propre te, okola kisa mwasina onpeza na onpe mabemo ote. Po biso pe ba mi basite kouma na biso ke okuchi mobali mwobwa ebo lata te, ane loko moko te, mais yo bandina okola tise ko lakise jinde balata ka ola kise polo balata ndeni ni pantolo ba klasa ndeni yo zo lakisa mobali mbalo kuta palata ne kale sante ba mbalo batambola penza makatapolele na kacha ba pantolo okuta pe mbali pe alazane di katapolele lati kale sante mais moi so ebi azan moi sa propre azu moi kale so sombe mobali ne abandi propre mobali ne biso basi to sala abino mibali pourquoi que yo mobali so okuti moi si aza salite aza propre te pour ani bino sunga abisote boko bima bino libanda mais so muri mutaza salite tike na forma ki salite bongo eza bien te
ezala bien te po la rotike muninga po msusa rozwa e wana koboye kaka ndeti yope oboyi fato sunganaka e sala biso bien papa le romu na mwasi na za saite fo ko laksa ke mama mwasi fo sukola na tongo na ndiboso fo ko eba ndenya ko sukola nzoto nao ba msuba kanta po bongisa libolone zaka abaka kisi ou bien sala bo non nzota mwasi za po na obaka te nzota mwasi zake mwaso la mukina tongo mai no malili kaka ya pompe sukoli bien kaleson de la propre pour ba kale soso eza salité yango de bende la biso microbe na kacha nzoto abasi o mona pe mwasi ya komo pola na sa makolone ma ezo bimé microbe ane kotaka toilette pozo kota est-ce que eza propre et si ko sukola ka est-ce que eza propre yango zo mona ba mamé bele so ba komi ya microbe mobala zo kota boy a ko kasu ko si ba été po azo pente mi kinza zo sala ba foko foko na kati eza propreté yango moy papa so asali premier tour asibi yo deuxième tour asibi troisième tour abaye po déjà kenda ki moyen alobano pe bimana ndako ezate makotiko na position na kena barabara kuti fima obwe penyaza propre ko sakalate fiana penza alibolone so pousse ata solo boyo ka solo te akanga mine kuna ya ona loba ming na ba mama bozala propre moi si fo uzala propre moi si so za propre te za passe ozanga libala ozanga pe mibali bazala pembeni nayo masasa mbanu ezo lumba solo okataka bankunza te baba kunza sama peka okataka na ote ozano propreté na ko lo ba pendo za propreté mais ce ko mobala bimi banda ki okuta fimo bo ya propre fimo bo ya bien po basi ebele po baza libanda pe baza salité ba salité makaso ole kan okuta ina fimo bo po okasola parfum bien oyokinde sola mapeka au moins penza azani propreté mi bali peti ba bimana bango libanda bakenda pe ako kuta na penza abimi pe libanda kuta na fimo bo fiango pe solo ko sakana te fiana le 15 la boke sura mapeka oyo ke penza te alumbi mo gaz mo bo oyo ko kikutu ko supporta ngote yango to pe sa conseil na ma mama bo za la propre moi si fo ko kata ba poil nayo po mutunde tsingande na zabu na sala 3 jours kaka so Natalia ibimi fana na razan na longolango na longolango po eza bien te poil so ke bi moi si ming na se so zo tia stick na kasa mapeko yo ka moi moto a chaleur se ke kuta na elo mombo ya bien te mais il faut que kata ka ba poil na yo obongisi nzoto no bien osukola ka ndenge ni na pesa bino deja makamonde ni koko sukola mbasi ya minene il faut osukwa ba sama soko na nzela banzela ni sala ya bien te e bimba pe solo ba papa ba ki makasola masoko na ndenga jete yana mbai msusu ayene po afi ba yo bo asalo bien moi lo lemo kota kucho deja solo solo ane za solo bankunza le rezo bota e bimisa odeur mobo po le rosu kola ngomingite o tiki savon na sa makolo na o savon na pe e sala mwa solo mwa le rewu meli banda tongo ti poka po mwa si na sa makolo na za la moto so za fi o ya toka ko mona tina kacha sa makolo ni il faut atoka ka mona kale so penza e poli kale so e poli fi azo toka na sa makolo na e eza deja salité salité makasi basi msusu azui kale somo kwa kula talelo asukoli nepete mwa kopi mebengi ya tepe na sama kuru bazali suche 4 jours asukola te 5 jours asukola suche tachaka kaa na libele alataka eza biente salite pebenga kanser na libele eza propreté balandi biso bolanda biso songa na zolo bezake na sens ke na olobe na on pese la ba papa na on pese la pe ba mama le bozala banda ka mabala na bino bozala ndeni na mibali na bino mibali tiba zwa ka batan ya ko bimali banda ya ko kuta na ba fi oyo bazala bango ba propre poni yo mo na ndako zanu propreté eska ni yo tanda kaleso na yo le ko sukoi kaleso no otanda ngwe sika nini est-ce que les sons sont en mata te fo zo ka tan o ka usi ka les sons na yo o repasse wana lo bana bato balata ka so ponga pe ka les sons la ta na ngati na lingana nga nguti na lo ba pe ba fio balata ba ka les sons il faut o za propre na ka les sons na yo o zui ka les sons chez moi o ched o sukoli angola re ka o collection moi faire o ngumbi o classe ska ba ka les sons za la ka e ça la bien ma casse so oza propa bongo mobali pe mobali na uti musala ye ozwa kata ya ko kontrole mobali na yo osukoli ye kaleso ba chaussette na makolo il faut ko sukola ngo kilocho ebi alata ka il faut eza la propre le ozo bongisa mobali no e sala bien me mibali mabena bango ato bongisi ye ye ata yo baby ya otikala ko bongisa te
conseil n'ezaka ka bimili banda zwelo mwa mwa simo bwa yebi lobi lobi pe bokabwa na bino meto osenga ba papa bozala mitema mabe bongote bozala mitema makasi te boye bandenya ola kusape ba mama ba mama ba ye bake mobile nanga linga ke lokote mobile nanga nga zabo za papa a mobile nanga komi po akoya akoma uta musala ya tsana kota douche na bongama mwa sa to sukoli na tongo avola na mobile no il faut ko sukola po mobala ko lexa musapi bo akuti solo ye kitoko te yo mobala ebi olumbano ka solo mobala ebi sa mapeka no penda solo la danger ko po ani mobala ko kuto na ba solo mo boe eza bien te eza mbai mususa zo si ba mwasi na zo ka ba solo parfait sa la bien e sa la ka bien makase ke ofena mbai no mbai no yo ka mwa solo mo boe singlet no lati mwa solo parfait oza mo iska mo mbala o sentir te mwasi na nga penda zana nda kuno komba ta sambe tu no ebinde ba komba rate aux anneaux salité, penda salité à bas salité. Faut qu'on m'y traite nzo tonno bien. Au traite nzo tonno nda kounez à la propre. Nda kounez à la propre, ta la kaka. Nadège moujinga, aux omonisika, aux alimbe tuna la la, aux anneaux, hein, aux a propre. Binomo bo mona, nde na la la, kana la la, nanga propre. Aux a palen abiso propre ma casse. Soto za propreté za la mabé ma casse po biso to lobelatina propre mais son asigna sa l'émission pe nanda ko po bo sentir que na dej mujinga azane sika propre ala la risque mon bo ya bien ye mo pas a propre nanda ko propre pe na nzoto po na boy na ngoya ko kuta mo salité mo bo e kende sangolo ba o koloba e simbaté po mo ba di soko ye pe nyo kuta mangambo propre nga na lata na nga kale santé au coup de nga nga propre na nyon soné lamba esika na sukola ke il faut ça la propre esika na sala ka zongo il faut ça la propre exacte ke esika sala zongo za la salité lobi lobi na komole la microbe ezaki to côté pour mon bali pela rozoe en fer ngai au coup tapé propre mamba bien ezala bien ya on on conseil penda bino ba mama boza la propre na banda kuna bino obongisa mbetu no ndenge nini est-ce que mon bali no la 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 ka dran likola mbetu ça la combien de jours pour longola likola mbetu dran na yo likola mbetu ça la combien de jours oyebite e mususo ko sa na dran une semaine mobimba dran olongola na yo te oyebinde ba tsaka tanda kuno propreté grand coup tout salité mais moi si mon bal nous soit là na drapeau ça basi musu ba basi bana mabe mon bal si bien bolé mon bal komi ko bwa ka mai bo moi et kititi na dran il faut longo la dran sous kolango yo ka usaka mai wane ka ukana sima dran et zongi ou bien au sala nda kunonde pour mi bal musu ba bwa ka ya salito a oganga moi pe mai wa so pa na ona dran. Mais moi si so ozo si bana mobali nozo bozo si bana bozo si bana bozo si bana comme il prend nango il faut à la pre dran na ebe batozo ya mbama ya mobali non na propre nyonso dran na biso e dran na ngebe baté pour et ça la bienté surtout sur écouti dran PMBP ma étaché les yeux sika na comme ça dran couleur mon boya jaune na bandi boza basi biso nyonso to kuta na ba makamba on boye bi pending izalaka photo changer to changer poto za la bien na ba chérie na biso na mibali na biso ezaka te na olobela basi ya mabala na oloba pe pona biso pe basi to zo vivre po ba jeune femme ikolo na kisha sa ba koma zu mwa ghetto ne mwa nda kune mwa boye afanda ni mwa mutu na imoko aye aye pe wana le mutu azo kota kuto propre kuta nda ku propre pour mobile la zo bengo zo ya kuto mwa au côté déjà sous douche no sukoli au bongami au sukoli sa mapeka na o mabele na ona sa mabele pe za na ba solo mo bo bi makoder mo bo ya mabe makase so zo tianzo to no propre sukoli mabele na o mobile la zo ya bo akuti yo propre ebi ke mwa sinanga a sukoli bien boko si bana na bino nde bolingi mobile pasi mjera zongi yango mo ba pape bere ba koma ba zui mo deuxième femme na foute le mo ndaku po e ba kenda se retrouver ne kuna mo propre mo ko za kuna akendani so ka ye pa no ba nzungu kolela ba sani kuna e pa ikola table partout ba sani zali e sa la bienté e sa la pe propreté yango no pe sa Francine Ngembe muto a pe sanga makasi na nzoto ya ote ya ba mama ya ote ya pe ba papa ndeni ba si banaka ndeni bazalaka papa si bakonde nini mama pe abalusa konde nini
yango na opesa Francine ningembe na pesio bambote na yo motema na ngai mwaso ale ki munganza ne lengi na opesa bambote no makasi Aisha Lance motema na ngai na pesio bambote na yo makasi balandi biso pe balanda ka mibala bien mibala propre basa bien basi pe propre na opesa bino bambote na bino basi nion surtout obalinga biso na pesi bino bambote na bino makasi tala kaka bino na on loba na ofinga na ngai titi non finga te non tali saka so ebito tuna no question ti so ebite fo ko bengaka otuna question li numero yangwana 0 85 29 04 46 4 243 0 85 29 04 46 4 na suka numero telephone yangwana bo bengaka botuna biso ba question e sala biso pe bien yo papa so za na problème moi sino azane propre na nda kote okoko benga to expliquer ok ndenge nini okoko conseiller moi si na opo a changé ndeni ni akoko memela onde na ko sukola bilamba na onde ni ko sukola ba drambe tu ba kaleso na sukola ndeni ni pantolon na yo est-ce que moi sinon zakata ya konika makolo na ba chaussette na yo po mobala la ta chaussette mbala mokola la tila razoso nga boy mama ozana tan ya olongo la mobali chaussette ya ko sukola po ezwa mon pepe osukoli mobali no makolo pakole mwa biloka makolo po mibali so ba olata ba sapatu mingi sala mwa madusu mwa na sa makolo na bango eza bien te epe saka solo makasi balandi biso o balinga biso makasi ezanga Nadege Mujinga na pesi bino bambote na bino makasi na pesi bino penza bambote na bino ah mwana lobeza te za pema pema nana ngoyo balanga na chiblo likola tablet na bibolia banani baolia na fourchette banani baolia na maboko sentimani mtu alia ka fourchette yoka sentimani ni mtu opalia na maboko yoka sentimani ngayo tibwa obalanga ti nana ngoyo yambango oya okoma liboso yende mtaozala champion na bango ba bizu a trop kitoko makasi Francine ngembe fanda na ngwende nao elengyo nga nazo yoka na mutima esala nga malembete na leli kitoko lilo. Congo Dialogue.com